Mokanda ya bolukiluki ya bakeli mibeko ya ekolo Amerika mpo na maye malikaka o mokolo mwa le 6 janvier 2021 esengaki lobi loleki ete Donald Trump, mokonzi ya kala ya ekolo Amerika, asambisama. Bafundi ye na kozala nsima ya batomboki baye basalaka mobulu o mokolo wana mpe koboya kondima bilembo bya maponami. Ekolo France na monoko ya Chrysoula Zacharopoulou, secrétaire d'État ya ekolo France ya mambi ya bapaya, oyo azali na mobembo na Kinshasa, esakolaki lobi loleki na polele ete ekolo Rwanda esengeli etika kopesa maboko na basimba minduki ba M23. Manaka to congrès ya lingomba Ensemble pour la République lisanga ya Moïse Katumbi mafongwami lelo na engumba Lubumbashi. Milulu miye mikovandisa Moïse Katumbi bo candidat ya parti na maponami ma mokonzi wa ekolo ma mobu 2023. Na ekolo Tunisie, ministre wa yambo ya kala ya ekolo eye Ali Larayed akangamaki lobi loleki mpe atiami na boloko mpo na mosala asalaka ya kotinda badongolo miso ba ekolo Tunisie mpo na kokende kobunda na Syrie mpe Irak mibu mileki.